Bende kota bato yango. Kota. Kota. Donc on est ensemble quoi. Bienvenue Mukendi Masia. On est vraiment ensemble quoi. Donc totiaka ba présence ka ndenge ezalaka. Ibrahim Nzambe na nyonso. Dema Charlotte Pigeon verte. Totiaka ba présence. Ye moko mwana mai aza na bandeko akoti na kati ya corbillard bakei kokunda biso totikali na ndenge ya vitesse comme ça te ba ndenge ya kosala awa toza na bokasa toza na bokasa na coin mpenza na kabalo place balelaka bibembe donc place funéraille quoi. On est là donc tolela toujours bibembe, tolela toujours ndeko na biso tozalaki na ye sœur Gigi, tolela kaka toujours, on est ensemble quoi. Les artistes chantent quoi. Pesa ntango nde makambo. Donc badodo Mbenza, Kalamba Ime, ezalaka bongo. Fredy Mayemba, Fabrice Dibasana, Ansi Ndosi, nayebi te soki naloba nini, Loris la Congolaise. Ba bolingo oyo bolakisa biso babike to partager l'amour partout. Yango oyo biso tosala quoi. On est toujours ensemble là, tokabola mawa na ba oyo baza na mawa. Eza bongo quoi. Donc nayebi mingi ndenge oloba te quoi, ma Charlotte Pigeon verte ba mbote ebele. Donc bana tout ya Paris, ba teni koi. Donc ba Michel Dienga boza pene ebele quoi. Donc na minute elakisi bino akende makambo Fredy Dibasana. Donc nayebi ke Fredy Mayemba, Fredy Mayemba yo, Fredy Mayemba, Fredy Mayemba mankambo, Fredy Mayemba yo mankambo. Hein? Donc Fabrice Dibasana nde ye pe sous solution. Donc bino tout vraiment toza pena ensemble. Oyo ndeko na biso moko soldat na biso BCBG Anaconda oyo ba molai auti ko perdre sœur na ye. Biso ba ndeko na ye apesa ntango toyaki ko rendre kaka hommage na sœur na biso Gigi. Hein? Donc sœur akei atiki biso, on est toujours ensemble quoi. Dans les bons. Check check. Les petits King annonce toujours. Il était comment? Check check.